oyo masango oyo ekwesaka moto matama te soko okwesi moto matama loba aza na kolia ya malamu te eza whisky te oyo ezali fufu na manyoko ndenge tozolia fufu oyo basangisi manyoko na masango nde yango oyo soko ozomela yango ozolia kitoko okozala sante moko bakotuna yoke outi poto bi outi Afrique du Sud na sante ya masango oyo tosalaka yango ya lotoko me tosombaka yango tosombi totie na mai apres tolongoli na mai totandi totandi tolongoli sika wana totie sika mosusu ekauki apres toye koteka tozobenga masango ya lotoko na bokoko na biso oyo tokolaki nango na mboka bamama baza kosala bakoko na biso baza kosala yango oyo masango ya lotoko akene yango oyo tozosala oyo yango oyo donc mama mpona mutamela gene il faut euta nde na masango euta kaka na masango oyo akene ezeuta kaka na masango oyo lotoko ezeuta kaka na masango oyo eza biloko na biso ya bokoko yango oyo tokoleli nango yango tokokolisi bana na biso kaka na masango oyo yatala na wenza lotoko penza kombo nango wenza mapembe bateka masango ya lotoko eza bongo papa totambola mpona koluka penza omela mpe lotoko namela lotoko te est-ce bon ozotekani namelaka te oyosala masango nga teka masango te nga naza mosali ya leta mosala leta mais awa esika okoti na wenza lotoko nakoti na wenza na biso ya lotoko tozwaka nde bataxe ya leta ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengis like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoi misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoye eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoi misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika matono mingi bana membre ya bandeko balandi ya biso podcast télévision balobeti ya biso podcast télévision nga bino chafinza manzamba na kotalisa bino be culture ya Bangkok na biso culture na biso eli penza malamu mingi bandeko tozawa na bino na kati ya biso podcast télévision na kosengeti bo partager commenter liker et salaka penza kitoko mingi tozana bino elongo nga bino chafinza manzamba ya mbote ko beta pe ko taper na moi masolo na nga na pesa un grand merci na boss Roni Malundama Joking Malundama Yannick Malundama na Londres bisiki zo bino na pesa bino merci na boss nte ba bonné na biso nyonso surtout na pesa bino mbote et puis ba fête la mu na bino nyonso surtout ba bonné ya biso podcast télévision na bolingo chafinza manzamba na lingaka bino makasi yo zo landa ngai oyo kuna pe zo landa ngai na lingaka penza bino makasi bandeko lelo tozalia wa tozotalisa bino masango ya misela bomone te masango yo bomone masango mo real ko kozwa masango yo ya libe masango ya misela obomone ndenge nazochela bino yango yo masango yo esalaka penza makambo ebele toko découvrir na bino na ba mama bokoyeba ete masango oyo ndenge nini epolaka pone koma boyo ndeni basela ngo lotoko oyo bomoni masango oyo bandeko bamelaka lotoko agene eutaka bena masango oyo
Sa masango oyo moyen ezalité tokosona ba mama ba kobeta bino penza lisolo ya kitoko pe malamu ndenge nini banda ndenge ni basala kango na kati ya biso podcast télévision ngote na kende te pe na ba mama moi lisolo kosola penza mama vi ya ba masango mama langa to yawa côté ya masango ya misela masango ya misela to sala kango ya lotoko mais to somba kango to somi to chena mai après to longoli na mai to tandi to tandi to longoli sika wana to chesika mususu ekauki après to yokoteka to zobenga masango ya lotoko. Mais siko masango ndenge bozwa bochaka ngo mama nanga mekano ko betela biso penza lisolo nango ezala penza be malamu mingi ndenge bozwa kango bosomba ngo ya sika ya bien nango wana bozwi bo police yango bien ndenge to somba masango ya sika to sombi ka saki mobimba to somba saki mobimba to chena mai poli e ko sala pe une semaine 2 semaines to teki e kauki dengo to sala to somba ka masango ya bien ya saki to police yango o basombi pe basombi bake ko sala lotoko yango to zana to sala. Merci beaucoup monete masanga misela ndenge mama zali ko bongisa ngwawa tozana mama mama zo bongisa ba masanga kitoko e mama na bokoko na biso oyo tokolaki nango na mboka ba mama baza ko sala bakoko na biso baza ko sala yango yo masango ya lotoko akene yango yo oyo tozo sala oyo yango yo. Donc mama pona mutamela gene il faut eutande na masango euta kaka na masango akene zo utaka na masango lotoko zo utaka na masango eza biloko na biso ya bokoko yango tokoleli nango yango tokokolisi bana na biso kaka na masango yango. Donc soki pe bosali yango bona lotoko za na vitamine nango ezaka na vitamine nango bato bazomela yango tozomela yango akene tozomela yango lotoko yango ezo utaka na masango Merci beaucoup bandeko nakoyeko yebisa bino kotesa bino penza malamu bomoni masango bankoko na biso ezali penza kitoko makasi ezala ta ba bière kuna basala kana compagnie ba bière basela peka ba masango yo bomoni eza penza richesse na biso ya makasi o penza ya mboka ndenge sengeli tokosola pena mama ameka mwa ko panza mwa ntete mbote mama yaka bwe mama ngai mama kimi miko to yawa na mama to swa na mama mama ngai mbote papa mama na ngai navana moketo sola makambo etali ngo ya misela mama komba na ngai musha Melanie Kaleta nani mushia Melanie Kaleta walibe muluba mwana mboka note oza tribune bon ekolo kasaye muluba wetwa utatu malukani anu adu soko ngambi tuumva anu wachendelela akula tuumva akula mene tuumva tudu soko amba mwambila mu contacter machine mu pemo kumu contacter to tulonda na bwa butu na bwa shebu bwangwambi na bubimba bosi roni balenga un point na le bitu lu mabe mais mama tondo yango be malamu mingi mama nanga mekano koloba osali bambula boni ponete ko teka masango yo na bandi depuis 87 masango zo mono et pesinga ba souvenir bana nanga nyonso na boti bango na masango na ndenge na tikali veve sikoyo musada na zo sada yango na lamba na lutoko na kosomba fufu na nyiki na sadi potopoto na tokisima na sadi potopoto e sadi 2 jours e komi pio na kozwa masango tokochana mai to bimisi to tandi na se to bakelango mai 3 jours to tiki 2 jours to yoko badulango lero tokotanda e kauki na yenango na machine na nyiki na keko chana potopoto na badusi esali une semaine na chelu toko na moto lero na kochana nzungu na kamatibiza bana kamatiba tiyo na che na kangi esali shimi ebandiko bima lero ebandiko bima wana tochage loko ya poison na kati te tochage loko mususu te kaka masango na fufu ndengo mwana yango boy epesa ka petit ozo melango oza na petit okozo santé ya kitoko ezateke oko melango ozo tiber
ozwa maladi boye na bote eza masanga ya biso ya bokoko fufu na masango epesaka apeti soki ozolia kitoko ozomela masango oyo okoya mpenza tala libumu na masango oyo ozomona tosombaka kaka masango ya kitoko oyo toliaka fufu nde tosalaka biloko tokosomba mpe fufu ya kitoko nde tosalaka potopoto tosali shimi masanga ebimi bato bameli basepeli mais comme mama bato ebele balobaka ete masango oyo ndenge ezali awa ekwesaka bato be matama soki basali lotoko moto akomela yango ekwesaka matama moko eloko okozwa yango bien ekwesaka mpenza matama nalobi boye masango oyo ekwesaka moto matama te soki okwesi moto matama loba aza na kolia ya malamu te eza wiski te oyo ezali fufu na manyoko ndenge tozolia fufu oyo basangisi manyoko na masango nde yango oyo soki ozomela yango ozolia kitoko okozala sante moko bakotuna yo ke outi poto bi outi Afrique du Sud na sante ya masango oyo yango wana ngai nazoyebiso eza ata ngai na banda kobeta yango ntango na banda kolamba yango na banda kobeta yango na banda komela yaya wana soko melo tombukeli bana oyo ezalaka na charisme wana soko tomomeli incompréhension ekoti kaka charisme moko akosakana te charisme ndenge nakoyebisa nini mwana na ngai ezalaka na charisme moko masolo pe masolo kitoko wana soko moto atumbola yo soki omoni moto azomela biloko oyo akomboka lobaka ni yango akanike soki na meli nasala boye kasi soki omeli charisme moko calme eloko moko eza te. Merci beaucoup bandeko wana tozana ba mama tozosula na ya biso podcast télévision ndenge senge ndenge ezali mbote mama mbote na yebi lingala te bon ça va sola na chuluba makambo etali masango lobaka na monoko oyo moni ozala à l'aise oui na monoko mboka yo yebi monoko ya chuluba na yebi na yoka masango yo matala tudu twela mu mai hatudu twela mu mai tudu tusabula tudu twadi jahanshi hatu twadi jahanshi to tuvoku kudi muna hanyuma hamatu kwa satu tudu tuloku kuku hanyuma hamatu kwa satu tudu tuloku akudi muna ashala to lubingu luje me yin semen adi ashala yin semena woma akawuka tudu tuloku hana hatu tuhana tutu hete mushindu watetu kudi ni bana batu dibalele esilika wana boki ndenge mama ndenge lobi wana ete mutayoki komantango wana koma wana na se eza kitoko topusa kuna pe kosola na tata ye pe boye pe na komona pe aza pe moko pe amelaki pe agene amelaka pe lotoko mbote ata mbote papa na ngai omelaka pe lotoko na melaka me ya mingi te pone te besengaka bongo po epesa trouble te mwa mokie kaka po esoulage nzoto epesa peti ya kolia mwa makasi meteke na mela po epesa trouble te mela yango pene na mayele epesa makasi na peti ya kolia donc c'est que nyonso to eza nango normal masango nde mama balobi eza vraiment kitoko eza mande balobi eza na vitamine na kati ya santé na biso malere eyaka komela ya ndenge moko boye olie te wana ekoya na malere ekoyelo maladi kandi bolobi ekopesa mpe santé ekokoma négligé mpo ozomela yango ozolia te estomac vide osangisi yango osangisi na bawiski wana ekocreo maladi na nzoto mais soki ozomela yango na ndenge ya respect ke po esoulage nzoto eza nango na efe moko te ya mabe eza biloko ezosalema ya mabele ya bakoko na biso oyo ezouta na mboka na biso lisusu donc eza nango na malere te ke omela erendre o service ya mabe na kati ya nzoto soki ozorespecte banorme nango. Merci beaucoup. Merci bandeko balandi ya biso podcast télévision mo réaliser pe kuna côté masango ezali wana côté katomoni pe basi ya kitoko bali koteka pe masango misele bazali basi kitoko en koko na pesa monga libala wapi baluba bala mosi na soso kaka te soso wapi baluba babala mosi na soso atanga na roza na soso na pesi okopesa mbongo opesi ntaba ya mama na ya papa opesi bilamba ya papa opesi ya mama opesi mungwa opesi mafuta opesi nzungu opesi sanyi nyonso wana kostima ya papa ezali
makambo nyonso elandani bongo mudu bababade na soso yaya ezalaka te ezali bongo na sola na basi mpe ya kitoko miselawa ndenge eza kitoko yaya nanga mbote ya boni Bien papa. oteka masango eleka be ndenge nini mekano tano matata eleka be ndenge nini tango zoteka masango ya misela Eleka nango bien nde totekaka me koteka ezala su te nde ezala na kala toteka bien toteka su bien te. donc seke masango ya misela yo momu tosala Nga momu nasalaka tosala yango ndenge nasalaka naki na sombi na depo na tie na mai esali ata 2 jours to 3 jours na bimisi yango natandi yango na sachet soki evandi na sachet ata 3 jours naye kobalola yango na saki wana esali pata esu 3 jours to 4 jours nde naye koteka ekomimisela boye sikoyo bandeko ebele bakotala babi mwana mwasi kitoko boye azoteka masango ya misela peut-être ozwaka mbongo ebele na place naki esalaki ndumba me mpo nateka ata masango na nga oyo ebokola ngai ebokoli koko na biso abokoli biso na masango seke biso mpe tobokola bana na biso kaka na mbongo oyo koko na biso alakisi biso yo bota naza mwana nanga aza 4 ans mwana moko papa ne mpe azali nakasi onde papa naza te napesa yo Josué mon cameraman napesa yo donc napesa yo vi napesi yo te papa banga azali. Merci beaucoup, merci bandeko bomone te tozali na masango ya misela Montréal zoa ndenge zali ndenge e sengel ndenge lakisami awa bomoni masango yo ndenge batu bazo sala ngo ba mama basala ngo lotoko yo masango ya kitoko masanga kitoko ba oyo te batu bamelaka agene ya kitoko o tout pone cha moi désordre na mutu ezalaka moi kitoko yango na bomoni bandeko tozo continuer na mama na biso ya masango ya misela to beta penza lisolo ele kapenza malamu. Bota papa nanga. Mama ya biso podikato kiti tomoni masango ya misela comment masango ya misela masango ya misela masango to sela lotoko mais quand on connaît biso le karabe ndenge nini pona yekoma vraiment masango boye ndenge kangami bongo pe kauki to soma masango ndo moni bazo kontana to soma masango ba sac to chena mai eko chana mai elari soeza masango makasi okola isa dejo soeza masango moko leti bakasai bashilela ntokola isaka journée moko do chena lelo na pokwa omisilo bi na pokwa eko bimisa ocheli kola chasser ote chasser wana ofiniki yango soki ezali asika okomona epesi mitu soki ezali akala ekopesa mitu te ekozala kaka ndenge wana eko ezosala 5 jours bien 6 jours okolongola yango na chasser otie sikoyo kwa basaki basaki wana ozotia ofiniki yango bien ekoki kotouche lisusu mai ya mbula te ni mai ya kosopela te après obi yango pendant ta 6 jours lisusu esali sikoyo fermentation ya bien mpona oya koteka sikoyo bamama balamba masanga mais kasi balobi masango yango boye ndenge ezali boye ezosala mwa pasi mingi pasi lokola nini mpo eza masango ebebisaka nzoto ekobebisa nzoto ndenge nini eza bokoko matame okoya ekokoya soko okemela biso bololo mais sola masaka kitoko ya makasi jamais okobeba nzoto oyo bamelaka biso bololo bazozwa babiloko mosusu bazosangisa na kati nde omona moto abebi nzoto mais soki kaka ezaka masango na fufu jamais ekokobebisa moto nzoto ebebisa moto nzoto ndenge. Merci beaucoup. Merci bandeko balandi ya biso podcast télévision awa tokomi awa kote ndenge bamama ndenge bali kopanza ndenge bali kokonte mama na ngai oyo bikolo combien ekolo toto teka ngo amsu na ba 800 amsu ba 900 mais ko yo mama na ngai mekano koloba o bondenge za bese poli de champ ou bien bo keno polisa oyo eza masango masanga biso totekelaka ba mama oyo bango mpe bazwi donc bakio tiango na mai na sima donc besu na wenze po batekaka ya masanga donc vente zoki na ngobe malamu vente en tout cas donc bitula mo donc au moins été pour au moins tango et matara toteka po na ba 1200 mais siko tout le monde on a 700 ba 800 donc marché pendant donc ça m'a bien makasi. Merci beaucoup. Merci awa bomoni te ndenge te ba mama ba osala be musala mama pe ko koloba mwa liloba mama na pusani pepe na yo mbote mama te kana na baka biloko wana te mbote mama te yo koloba no teka oteka no kaka ya teka oteka lotoko kana teka masango ya lotoko c'est donc no be malamu zokenda malamu makati babi ko isa pe matama
ekweyisa matama ndeni babe kwesa matama chama sango kana keni. Merci bandeko wana tozali na bino ndenge tozokende na kati na ya biso podcast télévision bomoni ete makambo ya kitoko tozoswana bamama awa makambo etali masango ya misela mbote mama Mbote. oteka masango ya misela Noteka papa. ezoleka bien Toza na moma ya bitula vraiment makasi. donc c'est que awa soki oteki esombi de mwana de elamba Ebosomela mandeni bantu oyaki kotekeza te. mais est-ce que mama nanga loba nano bozwaka vraimen temps vraimen mpona kobimisa masango oyo Tozwaka temps, ezwa biso vraiment temps. combien de jours après près 10 jours. merci beaucoup awa tozali awa na mwasi kitoko nalobi ete nga kaka ifoka nazwaka mwasi kitoko bayebi koluka mbongo akosomba ata chafuni nzamba nzamba ata mwa biere na ye mbote mama boni Mbote papa bien. boni kope ezokende bien Ay, muke mikolo nde bitula eza makasi. mais namoni yo olobi muke mais kuna namoni manzaka ya kitoko namoni nini kitoko ozozwa vraimen mbongo ko ozoboya mpona nini Bon, soit pe monika mutu azosala boye seke azwa quelque chose mpe eza biloko etangisi biso tosisi bauniversité donc misala eza te me tokontinue kaka koteka yango ozoboka olobana te naza marie te obota nauti osisa université kala te ebongo obota te mpona nini baninga bakoluka moye fo kobotaka déjà te no nabali te nabota ndeni batangisi nga classe na 6 nakoti université il faut na honore baparent mwana mayele merci beaucoup mais bakango na kuzu te songa na kuto na kuzu wana siko eloko oloba nde yango te okutanga te naya ne mbama pale mais kana koloba siko ti ndenge eza boye elenge mwasi jeune fille lokola yo mais ozoteka misela ezosala mpe mwa soni te ai koluka mbongo nga nayoka soni te nayoka soni ndeni eloko wana ebokoli biso tokomi ba jeune fille soki nayoki soni seke na bando osengasengasenga bato nyonso nayoka yango soni te mpo epesanga mbongo. D'accord. Merci beaucoup. Merci bandeko balandi ya biso podcast télévision tozokende omona ndenge batu bomona ndenge batu oyo banikisa yango soki basomi yango bakoya banikisa yango epo na ekende esala mapenza penza bien masango ya misela notel Joyeux Noël Joyeux Noël tata boni bino nazoya la mona ndenge bo nikisela biso masango ya misela Joyeux Noël au lieu te na peso 1000 francs ah na peso 1000 nga otona na 1000 francs te yo sani te na otonda zoa pesa nga 5000 alia ebele boye ebongo ebete bongo 1000 francs ma zoa 1000 francs nga na olia 1000 francs te oyo boye soko osomela ngo ata mwa lotoko ekode lotoko lotoko ezaka bien lotoko ezalaka bien me nakomela yango ya 1000 francs te fana mela ota mosusu kokamoma mpona yoka bien mpo yo omelaka zodo omela yango molenga boni oyo bawiski ezobebisa nano maladi oyo bato bazokufa nango omelaka molengi mobimba etuma nzoto bongo eloko na biso moko ya mboka na biso so nameli koka na kotulango ako yo moko mpe osalaka yango mpe ekomokoao kitoko makasi kuna olambi obwaki naolama na obwaka ko mekana kolobela biso musala oyo ozosala nano awa ya misela ndenge elekaka mekana koloba ndenge omoni mama bazoteka misela masango ya misela eleka mpenza ndenge nini mekana kobetela biso mwana neti masango ni bao baoteka masango oyo ya misela eleka ndeni asombi masango na ye ya kitoko aye atiango na mai epoli abimisi atandi yango ntango atandi yango eboti ala ye koteka ngo mpo esala lotoko omelaka mpe yango namelaka yango. Merci beaucoup. Merci. Bandeko bakolanda biso. Kasi dendo te yena mutinda tekela nga dendo. Merci bandeko to kopusa malem bawa. Mama lamuka mama. Zombongo sombaji. Zombongo sombaji. Mbongo yango sombaji. Te. Oboyi mbongo. Na boyi mbongo ta. Ta clé yo ya. Clé o somba te. Toi clé yango. Bando tozali awa ndenge bokomona ndenge bakonikisa
masangu ya misela ndenge bazali ko chango ndenge bimi wana sone basombi bayaka nango awa kota ko nikise tata na ngai mbote boni papa yondo vanda kota ko baonikisa masangu ngabe vanda bele kabe ndenge tonika kango pona osala masanga tonika pona belevage basoso angulu pataba donc élevage nyos to sala ka pona élevage donc soki ne moto asombi masango na ya misela ayaka nango awa bonikisi yango ye kuna kia baloli yango ekomi lotoko ndia kesala ngo lotoko akosala lotoko akosala pa gene bon eza ba chemin belé basalaka mais tonika seulement que non ya lotoko pamba te tonika ka biloko élevage élevage que comme si biloko comme chaîne aliment tu vois ça aliment wana bon aliment est trop cher comme si on bailler to fabriquer les bango aliments to fabriquer aliment awa to saler aliment mutake akenango pour aliment consomme peut-être ça qui 70 000 mais avec 40 000 ce que les nango et pas na biso les a possible de saler aliment ni to salam salam. Merci beaucoup bandeko balandi ya biso podcast zobo moni awa tozali na wenze ya masangu ya misela Montréal koko songa bandeko bazwa to kene pe to so na ba mama ndenge ezali ndenge ba kosala masangu ya misela ndenge baza kozwa bo moni ete masangu oyo babengi ete lotoko batu ba komela lotoko batu ba komela gene ndenge ezokende ndenge za kotambola ezala kande awa ndebo mwende wenza misela na Kingasani batu ebele ba utaka rond point batu ebele ba utaka bisika nyoso to bayaka awa ndeza retrouvaille atoza wapi okoya awa osomba masangu na yo tala kuna ndenge mama ndenge azosoma masangu na ye ndenge azoponango topusana kuna awa ndenge ezali kokende ndenge za kotekama na wenze ya misela mbote mama na ngai te ya ngai na kolo weto te malukani koloba te anuwewa na boyi nzambi mumania te nzambi wache na boyi oboyi ponani na boyi pardon wana bomoni ete ba mama ndenge tozali na bango awa ndenge bali kopona wa bomoni ete masangu yango ya mama na mbote ya maboso masangu bien maman bien maman bonne santé santé za bien kaka yo okima biso libela oyaka sukota la biso te ata bonus tozwi te bonane yango to fete te mekala ko testa biso mebino bozo chamo ya baninga kuna bakolela mo nde lotoko nde zo chamo pona batu na fete nde ba mela belo toko tozo tula makasi wenze zate lokwa batu bazoela ke mbongo ezate toza peka mali lero tozala kokuta muto ata meta nde tovandi wenze zate seke mbongo na mboka ezate donc makamutu kilo makasi to ebite to fete te nzambe kaka siko mama nanga koloba nini betono mwa lisolo na o itali masango ya misela bandeko bakwenda biso ya biso podcast télévision c'est que batu ba uta pe musika ba kaka ndeza wenze mo za référence bon penza nde wenze penza ya munene po na misela po na nini batu musuka nde ngolobi ba uta musika po ande tozebele po place musu bateka ngo ta part awa tikuna na ozone pende bateka mesko ba baza zinga ba monike ba koya boye ba yaka boye nyonso te lekaka nango bien lekaka nango bien oloba nini na bandeko bakwanda biso na oyo etali vraiment lotoko babi ekoyesaka be matama lotoko esaka bato mitu boyeboye tusa bato lotoko bato bakoma mwa desordre na moto eloko eza mabe eza whisky bakoma ba 65% ba 75 mais oyo lotoko eza ya bokoko ezaka masango na fufu ebandi banda bakoko na biso eza ya lelo te eza malamu mpo eza masango na fufu mais ba whisky ndezo boma bango. Merci beaucoup bandeko wana bomoni ndenge makam ndenge le kimbote ata mbote papa me l'appelle otoko ting na mela ngote papa fon ilo te olinga ngote oboyi lotoko na mela tenga masanga lotoko makaya nyonso ata batumbaka zo na chaka te siko pe yo pe oyo soma masanga miseli te tenga ni kakango siko bonbo ni kango bendenge tonika ikolomo 100 fois 100 francs la pe vente peso qui n'ont pas du temps même pia kandiza makasi po mte bomeso marcho ezaba whisky whisky mtu abomeso marché na biso tanto zalaka penza yango moko zalaka biloko ba whisky batonisa so ba whisky tani ezobo ma jeunesse ebo ma jeune mais ba balingi whisky tani ezobo ma jeunesse et c'est comme si jeune ni quoi ba coco
mais pe agene pe comme ça peut agene quoi bakoko lo toko comme ça va agene quoi bakoko matame quoi o eza bokoko ya lelo te akala nzuzi yambo kuta boyaka lotoko ba député ba teme na parlement non nzuzi yambo batanga mobutu atemelaka lotoko mais ba député ba boyaka ngo pour so député so ke ba batanga na mbonga lotoko mais o so ba whisky o ba blog ba meme so ba gene nezo bo ma jeunesse. D'accord, merci beaucoup. Merci Bandeko Balandi. Ya biso podcast télévision monete tozana binawa toza kopusa nawa tozali normal malamu te to fêter. Tozali normal wa na masango ami c'est la mama babi mama la muki. Babi mama la muki. Mama nanga tambo. Wana ba mbongo ya mabe. Wana ya tike ya leta. Mamonga nini? Ya tike ya leta. Mamonga mabe. Te ese le mime za bien. Iko mama yanga mekana koloba awa toza na meta masanga misela. Koteka vente zoke na obe malamu. Vente zoke ne biete. Agene bomela biso marché. Na ba alcool ba whisky. E bomela biso marché makasi. Donc au kolobani na ba konzi ba kolanda biso vi ba pekisa ba alcool na ba whisky. Tala nde bana ba mibali bazotikala inapte à cause ya ba whisky ba gene tango biloko wana ezalaki kokota te ba jeune bazalaki na force moko boye biloko wana neti ba whisky ba alcool ezokomisa bango ba inapte ezokomisa bango bazoba mayele eza te ya otolelaka ke gouvernement atalela biso likambo ya alcool de bongo oyo na ba whisky na ba gene eza masanga moko ezodétruire bato oyo ya biso oyo ya masango ya lotoko eza bukoko balambaka yango masango na fufu esili mai ebimi bato bameli. Merci Bandeko Balandi ya biso podcast télévision na pesi un grand merci na bino surtout ba bozola na biso balobi ete lotokonde na topa na lobi est-ce que chaîne na bino potolanda bino eza chaîne nini ya biso podcast télévision na vraiment romona mobala lulendo ya biso podcast télévision wana omona mobala lulendo Roni Malunda mazali wana webi Roni eza yo Roni Malunda eza yende PDG chaîne nde PDG PDG sindela biso ka feti to ya kofete bozo ya ka boye to solo lime to sikala ka nzala evoleka bien totala wa Bandeko Balandi ya biso podcast télévision na pesi un grand merci na baboni nyonso to bakolanda biso bisike ezami bino na pesi un grand merci na bino nyonso to bakolanda biso na pesi un grand merci na baboni nyonso to bandeko partager commenter liker émission ezali penza kitoko mingi tozali awa na wenze ya lotoko penza wenza mapembe tozali apenza wenza bien to donc wenza lotoko tano matata na wenza lotoko penza kombo na wenza mapembe bateka basango lotoko eza bongo papa totambola pona koluka penza omela pe lotoko na mela lotoko te mais que bon zotekani na mela te mais oyo sama sango ngateka masango te kana za mosali ya leta mosala leta mais est-ce que koti na wenza lotoko na koti na wenza na biso lotoko tozwaka nde ba taxe ya leta ozira mbongo ebele kabela ngata mwa papa oyo eza na taxe penza nde batangelaka biso 2 3 ti na 100 yo mpo kopesa bongo d'accord bandeko tozala bino na kati ya biso podcast télévision bomoni ete awa ete bamama bazali baosala mosala awa mbote mama na nga awa toza na wenza lotoko awa bamakambo eza ta ebele tosola mpe na mama ndenge ezali bomoni awa ezali misela bomoni awa ndenge ete bali konikisa awa bamasango ya misela awa ndenge batia yango boyo onikisi deja oyo kosala lotoko maintenant lotoko eza wa lotoko ngana nanga lotoko eza na kimwenza ga donc ndongo oza outi kimwenza donc outi kimwenza mama outi kimwenza aye koluka nde masango ya lotoko bandeko bomoni na yebisi bino ande eza référence eza moto auti kimwenza moto auti wapi partout kota motika bayaka ande référence donc ande batekaka bino masanga bien
awa nde bateka masango kitoko vraiment mpona kosala lotoko. Babimelamela nde toboyi mpo bajene bazobeba. Avenir bajene ebebi mpona komela bimelamela. Bawiski oyo tozoyeba bapourcentage nango toyomonika 30%, 30%, mais ezobebisa nde avenir bajene omelaka boye. Vie baby mwayo ozala okanisa su malamu na vie eza te. Babebisi avenir bajene. D'accord. Ape tomoni mpe mama uti nde malweka. Mama boni alamu outi malweka uti kisensu kisensu oyo soma nde masango misela tosomba kaka na kingasa ebon kuna kisensu batekaka te ebon kuna malweka kuna mpe ezalaka te ezalaka te toyaka kaka. Donc nde eza wenzemo eza référence ya masango tosomba na biso kaka bosiko mama nanga mekela koloba yo posala mpe belo toko nalamba lotoko tosala kitoko omela yango mpe te namelaka te mais esala kuna ndenge niso bato bakoti na ngana na yo bameli lotoko bakomosala trouble bakomosala makele basalaka trouble te makelele ezala te lotoko loba nde bagene lotoko ezala na trouble te eza masanga moko bien komela ezala na trouble te ekoyesaka matama te kuta eyesaka monene soki ozolia malamu oza sir naza sir. Merci bandeko balandi ya biso podcast télévision manaka na biso ekomi penza na suka na pesa ngo merci na bino batu boko na biso partager commenter eza kitoko tozali awa na wenza lotoko wenza misela ndenge makambo sama kitoko pe malamu mingi na pesa ngo merci na bino partager commenter toza na bino bye bye nde ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli merci koyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow. Poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali me kondi me kuli forever grateful I'm counting my blessing by way do begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bande bisitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwaya so ndima pepe onga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumu te pesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temo emisala emonani minga koloba eza te touti mosika essentiel tokomi minga koloba eza te ya koloba eza te minga koloba eza te matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temo emisala emonani minga koloba eza te touti mosika